Merci bandeko na ngai bana Congo. Bosengaki na pesa bino ba réponse na mituna botuni ngai par rapport ya message na ngai oyo boutaki kolanda. Bosengi na lekisa yango en langue portugaise, na lekisa yango pe en langue anglaise. Et puis na répondre na communauté congolaise ba préoccupation na bino oyo bo soulever sur un. Bosengi ngai nazala humble na contacter bandeko na biso mosusu bazali na opposition lokola ndeko Moïse Katumbi, Félix Tshisekedi, bandeko Olenga Nkoy, ceux qui n'ont pas na bango. Et donc par rapport à les trois préoccupations na bino, premièrement bandeko na ngai nakosenga bino ba oyo bolanda no intervention na ngai te ya 2011 na Shot One TV na Londres bolanda yango malamu. Situation ya mboka na biso ezali lelo préoccupante. Tozali na posa ya ba discours mingite. Un leader tango amoni ete likambo ezali et que ye azali leader ya peuple wana azwaka bobele décision. Et donc ngai na yebisaki bino déjà ya ngai décision. 2017 tokoki kozela yango te esila. Topesaki chance na bandeko na biso président Kabila na bato na ye bakende ndenge dialogue esukaki élection esalema. Mais après tout, ils ont déçu tout le monde. Yango boyokaki na message na ngai que pona na bande na ko répondre bino bandeko na biso Olenga Nkoy, ba Bruno Chibala, na ba Yingele Photo, s'il faut les citer tous. Je n'ai pas besoin de les appeler. Bakendaki sincèrement na gouvernement wana avec comme assurance bazwaki élection esalema na 2017 oyo. Mais ceux qui ekosalema te ba démissionner en bloc. Ceux qui ba ko démissionner te, je répète et je ne me répéterai plus. On prendra soin d'eux. On ne peut pas continuer ya kosakana na peuple congolais. Tokozwa soin na bango. Ndeko Félix Tshisekedi na meki ko contacter ye azali ko yamba ngai te na tindele ba message à répondre ngai te. Problème ezali te. Moïse Katumbi numéro azalaki ko salela. Tango azalaki gouverneur, yango nazalaki na yango, na moni azo décrocher numéro na lisusu te, na tindi message officiel na bandeko bazali na ye pembeni honorable Jean-Claude Mvwemba. Na tindi message na posé deux questions. Ezali ba question ya haute portée na kolobela yango awati. Ba répondre biso na ba question ana potoye ba position na bango malamu. Mais pona bandeko ya UDPS boko limbisanga. To linga lisusu distraction en peuple na biso te. Modèle oyo na komi komonaka leadership et sekede komo kumbaka bato kozongi saka biso na ba ville morte eza malamu te. Et donc bato nyonso ba lobeli yango, moi je ne peux pas faire les mêmes discours avec tout le monde. Nazali leader azaka na discours na ye simple, concret, rassurant. Donc ngai na pesa kibino ya ngai décision année oyo mbula enoka te décembre te eleki mosika le gouvernement de Kabila et tous ces hommes ne peuvent plus être au pouvoir. Botu na ngai te ekosalema ndenge nini, quel que soit les prix ekosalema. Na tindi bino bokota na ba réseaux sociaux na bino bolanda ba intervention na ngai ya 2011 sur Shot One TV na Londres, bokomona yango na tiaki makambo na nyonso un peu en exergue total ndenge bakosala et ba échoué na bango yango na yebisaki bino na message oyo bandeli que je viens de briser mon silence. Trop c'est trop. Bazoyoka na bango te. Ville morte to na tina na yango lisusu te. Je demande à tout le membre il y a un mouvement pour le changement de leadership au Congo. Ceux qui ont besoin, il y a un c'est-à-dire tu es d'office, vous allez aspirer d'un changement. Mais dis, respectons quand même nos paroles. Ceux qui ont aussi en moté. Mais biso toto ça, ya biso, à partir de les 7 ans, senga kibino, na kokabola Congo te. Bandeko mususu, ba senga kitokota na balabala. Mais tokota, entre-temps, ngai ba action na nga na kosala, na koyebisa yango muto te. Seulement je vous garantis que ngai na lingi susu komona pouvoir wana te na Congo na biso na fin ya année oyo parce que na salaki 1h30
ngai na conseiller principal ya Corneille Nangaa. Nakendaki ko négocier na bango élection te, na lobaki na bango boza na difficulté ya mbongo, ngai nazali na bato ba partenaire oyo baza prêt ya kopesa biso 2 milliards de dollars. Nakokende ngai moko te na ba négociation wana bisika tokozwa mbongo tokenda na bango ngai na sina négocier. Baboyi na bango. Je les avais dit qu'ils soient sincères ayeb sabino makambo oyo. Na lobaki na bango clairement, je n'ai pas besoin ya koyoka makambo ya mbongo ezali te. Bato bazali na mbongo oba ede biso, même ceux qui nyongo 2 milliards kongo eza mboka monene 2 milliards eza moke. Réponse na ye ezalaki ni le gouvernement ni bato bozoka na opposition wana baza na bango na posa élection te. Alobi na ngai sincèrement monsieur Rifin, je suis très content que yo en tant que Congolais ozali déterminé ya koluka changement. C'était au mois de février cette année. Ce qui tokendaki na bango mars avril tolingaki tozwa déjà le 2 milliards de dollars pour élection et ça les nambo canabiso. Il m'a dit clairement que ni l'opposition ni la majorité baza na posa élection te. Bana Congo bino bozola nangai s'il vous plaît. Boluka te na zonge la décision nangai oyo na pesi bino message. Ezala ya sukate na kolobaka me makambo mosusu. Botu nangai qu'est-ce que je vais faire pour le changement au Congo? Je suis plus préoccupé na message en wana. Na li kolobela kate ba masolo ozobeta wana Congolais azali ko souffrir tozali na Kinshasa. Ezali etumba ya libanda te, je suis avec eux à Kinshasa. Na lingi sincèrement boye ba ete oyo tokosala yango et puis akokende. Quel que soit le coût, plus de 6 millions de Congolais bakoufi totongeli bango ata monumenté. Mais c'est des requiem mon côté. Donc soki bango balingi ke tobete la bango maboko te tang basilisi bo kontina bango, alors tokosala effort ba kende ndenge bayelaki. Mais souci tozanango bako kufa ndenge ya Mobutu te, bako samba. Ça c'est très clair. Na banza été nous sommes vraiment clairs. Ceux qui m'ont contacté ngai na pesa ki déjà ba contact na ngai sur les réseaux sociaux et consort bandeko na ngai to sala mosala pour le changement. Un leader azalaka biloba lobate na kotonga baninga te na kofinga moto te, mais seulement na bango baza na pouvoir bayeba ete ils n'ont pas respecté leur propre parole. Ba texte o bango ba signé, ba ratifié, ba promulgué, ba respecté yango te, nous allons leur faire respecter ça. Nous devons remettre l'ordre en place. La démocratie faut ezala na mboka na biso. Alors, pour faire un petit résumé, a vocês todos que seguiram a minha mensagem da outra vez, sim senhora, já compreendido que pediram-me para fazer uma declaração em língua portuguesa, porque vocês também tenham um entendimento do que eu falei naquela minha declaração. Sim, é verdade que o presidente Joseph Kabila Kabange já fez muitos anos, quase mais ou menos 17 anos que ele está no poder do nosso país. Então o povo lhe deu uma sorte para que ele fique ali pensando de que a democracia teria realmente o lugar no nosso país. Mas passando todos esses anos, constatamos que eles não fizeram isso. Então, como eles não conseguiram responder nas questões que o povo os perguntou, nas esperas que o povo teve no trabalho que eles deverão fazer, ele e o seu governo, sinceramente estamos no fim da nossa paciência e o que nós queremos para este ano que o governo do senhor Kabila e ele mesmo deixam as nossas instituições, seja que for o preço, nós pagaremos para meter esse governo fora do governo no nosso país. Eles não querem eleições, portanto, nós pedimos as eleições. Como eles não querem as eleições, vamos fazer o que eles querem. Seja que for, eles irão. Essa é a nossa declaração. Ninguém pode ser assumo da lei do nosso país. Estamos aqui todos como congoleses, devemos respeitar o sangue dos nossos heróis que lutaram para a independência, lutaram para a democracia no nosso país. Então, o senhor Joseph Kabila Kabange não está pensando nisso. Muito obrigado. Peço a todos que vão seguir essa mensagem para que venham à nossa assistência
porque temos uma luta que não pode nos levar mais de 4 meses. Ninguém vai esperar até no meio de dezembro para que essa decisão seja tomada. Queremos uma decisão agora mesmo. E esse governo tem que ir. Muito obrigado. E aqueles que estão mais perguntas a me fazerem, podem fazer. Para os outros da oposição, eu não quero nada ficar com contato com essa gente que estão no poder, como os Olengankoi. Eles têm que demissionar em bloco, porque eles foram aí para organizar as eleições. Agora que foram realmente decisivas para o governo. Kabila não quer organizar as eleições. Que eles saiam dali. Senão nós vamos tomar a responsabilidade para puni-los. Thank you very much. I'm just giving you, all that are following me at this present moment, a summary of what I said during my last intervention that you have just followed. It's just really true that since 2001, we have given an opportunity to President Kabila and all the members of his party to be on top of our country, to lead us in a democracy that will put back our country to the line of development. We have not seen that. I really understand that we have heard a couple of years where the situation in our country was very dramatic. We couldn't actually have any hope of democracy and freedom. But now, since 2006, the election took place in our country. Joseph Kabila was elected. We gave him 2 mandates according to the constitution of our country. That ended up in December 2016. Everyone was hoping to actually go for elections, and they haven't been able to organize. Talks after talks, and today they have revealed themselves the true will that they have in their hearts. There will be no election in our country, and that's why we decided that we will not also see them leading us after December this year. And for that, we will not wait for them to go by December. They need to leave the institutions now on. So we ask for your support in every way somehow to let us fight and get these people out of our institution so that democracy, a leadership, a new leadership be put in our country. The Congolese poor people have really suffered a lot, and that must have an end to everything. So this is the time we are saying end for all. No more suffering, no more disputes. We must take decisions, leadership of our country. I really thank you. If we are all living in this world that has become a very small village, we want you to come and support the Congolese people. You have your interest in this country. We will guarantee the interest of everyone that are really willing to work with us. Please be there for the Congolese people. I thank you.